nalobaka nalobaka ndenge nalobaka na bino, nayebi te soki bolandaka maloba nalobaka na bino. Baki na bino bolanda bolanda ngai na JNZ New TV 1 lokola Celestino sere photo mpe azali nsima na bilili nga nabanda kopanza mpe kopanza koyebisa bino makambo nini oyo bino boyebaka te pamba te ngai oyo nalobaki na bino nazali moteyi te nazali mopanzi sango malamu te nazali pasitere te nazali profete te nazali mpe moto lokola moto nyonso lelo nalingi nabetela bino lisolo ya mwasi ya ndumba bino bato botangaka bino bato boyokaka bino bato bolobaka bokoma koteya bato mateya lokuta na kozongela na kolobaka na bino bongo nakobi nakobeta lisolo ya mwasi ya ndumba pamba te bino na mangomba na bino bokoma koloba te oyo azali mwasi ya ndumba atelema babondela mpo kindumba na esila mpo yo osambelaka mpo na bandumba yo ozali ndumba te lokola ngai oyo nakoloba boye nazali ndumba to nazali ndumba te Kindumba oyo bino babaka kindumba ezali nini? Ezali kindumba kaka mwasi oyo tomoni na nzela akodenda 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 akokende akodenda nde tolobi te mwasi ya ndumba to balobi elenge mwasi oyo abotami lobilobi awa nde tobengi ndumba to mwasi oyo tomoni na mwana akotambola na mwana na nzela akokende nde tobengi ndumba mpo yo mpe mobali okoki kozala ndumba Ndumba ezalaka nini? To kindumba ezali nini? Mwasi ya ndumba to ndumba yango alobaki na banda kopesa mabondeli mpo na bandumba, nakopesa libondeli mpo na miyibi. Mbala oyo elekaki napesaki libondeli mpo na miyibi, mbala oyo nde nalingi napesa libondeli mpo na bandumba. Kasi yambo ngai napesa libondeli mpo bandumba, nalingi naloba na bino kindumba oyo bino bolobaka ebandi lelo, kindumba oyo bino bolobaka ebandi lelo, to kindumba ebanda banda kala. Bino bato botangaka lokola na bino, abi tokozonga na kati ya makomi. Balobi ete mokolo moko Yesu oyo bino bosambelaka, oyo bobondelaka, oyo bino bozali kozela, akojonga, akojonga, akojonga mpo mama oyo ya ngai azela Yesu tino lelo akufi, Yesu atikali kojonga te. Ye Yesu mokolo mosusu akendeki kotala mwasi ya ndumba. Ntango ake kotala mwasi ya ndumba, kasi mwasi ya ndumba wana na kati ya mboka wana abandaki kindumba mokolo oyo Yesu akendaki, to kindumba na ye abandaki kosala yango banda kala. Oyo mboka mobimba bazalaki wana bayebaki te mwana mwasi oyo azali mwasi ya ndumba. Mpo na nini bazalaki kobamba ye mabanga te? Mpo na nini bazalaki kobamba ye mabanga te? Ekomaki kaka mokolo oyo Yesu akotaki na ndako ya mwasi ya ndumba, nde mokili mibali nyonso batombokaki baye babamba Yesu mabanga, babamba mwana mwasi oyo mabanga. Bino bato botangaka, bino bato bolobaka, balobi na bino nini? Balobi na bino te Yesu agumbaki moto na ye na se, akamati mosapi na ye akokoma, to akamataki biki akokoma likolo ya papier, akomi te eh, eh, oyo asala lisumu te na mokili te. Yesu alobaki na bango te ke oyo asala lisumu te. Yesu alobaki bongo te. Yesu alobaki na bango boye, alobi na bino mibali nyonso oyo boye na mboka oyo bolingi bomama mwana mwasi oyo libanga mpo bomoni ngai nakotelaki ye, oyo ayebi alala nano na mwana mwasi oyo te, atombola mosapi moto ya liboso aloba te ngai nalala na ye te, pamba te mwana mwasi wana ya ndumba mibali nyonso ya mboka ntango basi na bango bazalaki na periode ya mabe babandaki kolala na mwasi ya ndumba. Yango esalaki bango zuwa, nde bayaki babamba mwana mwasi oyo mabanga mpo Yesu akotaki na ndako. Yango na nakokota kati na bozindo na yango te, kasi nakopesa be libondeli mpo na bandumba, nakopesa libondeli mwasi ya ndumba to ndumba, mpo yo olobelaka kindumba, yo ozalaka ndumba te. Kaka basusu nde moto bazalaka bandumba. Yesu ntango alobaki oyo ayebi te azilala na mwana mwasi oyo te, atombola mosapi na ye moto ya liboso. Bango nyonso bayokaki soni na kati na mboka. Lelo nakopesa libondeli yango yango napesa libondeli na ngai na bana bino te baoyo bakokanga miso bakanga miso baoyo bakokanga miso te bakanga miso te kasi ngai nakopesa be libondeli libondeli oyo nakopesa baoyo bazali bandumba bafongola miso batala libondeli po ngai oyo nakokanga miso te baloba na biso babi soki olingi obondela nzambe fo kanga miso yo kokanga miso na likambo nini babi fongola miso tala esika nzambe akoleka nde yango kaka ngai nabondela na bibo nzambe yo loba esika nyonso bino bosangani na nkombo na ngai ngai nazali na bino elongo nde nakangi miso na ngai te mpo na kobondela yo nazali te kobondela yo miso ya kofuka esika yo koleka omona ngai mpe mwana na yo nazali mpe moto lokola moto nyonso na baoyo basambelaka ngai mpe nazali kobondela yo baoyo nyonso bazali na milimo ya kindumba kindumba na bango esila te oyo bazali na milimo ya kindumba kindumba na bango esila te kindumba na bango ebakisama kindumba na bango ebakisama soki azali mwana mwasi azwaka mibali com akoma tala mibali kama soki azalaka mobali oyo azwaka basi ya bato akoma na bango ebele mpo kindumba na ye esila te na nkombo na yo nzambe yo olobaki ete soki bosengi ngai esika nyonso bokotelema ngai nazali lelo na kati ya jamba nakobondela yo ezali toyamo na yo nzambe nakosenga epai na yo te molimo ya kindumba esila te bango nyonso bazali bandumba batikala mpe bandumba bazala mpe bandumba kino liwa na bango kino mokolo ya bojongi na yo kwa yo bato bazelaka bayebi te yo nzambe okozonga milimo ya kindumba esila te molimo ya kindumba esila te bandumba batikala be bandumba nde nabondeli yo na nkombo na yo bandeko oyo azali na molimo ya kindumba kindumba ezala na ye molimo ya kindumba esila te po kindumba ebandi lelo te kindumba ebandi banda mokili ebanda nde likambo nalingaki naloba lelo libondeli bolandi oyo nabondeli mpo ya bandumba nakangi miso na ngai te mbala nsima nakobondela lisusu mpo na bandoki nakobondela lisusu mpo na babomi ya bato nakobondela lisusu na bayo bazali maladi maladi na bango esila te bango bakozala mbeto ya hôpital balingi bakufa bakufa na nkombo ya nzambe nde mabondeli nakopesa yango wana bozala toujours na bolandi na gn z new tv 1 okoyoka matatoli mpe nakoyebisa bino mosakoli azali nani na nsima tele television celestino television ayali natondi bino botondi nde nakozongela bino na mbala nsima na libondeli mosusu. N'hésitez pas à liker la vidéo. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne JNZ Nyon TV, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rien rater.